Bandeko, mboti bandeko, mwana mwasi oyo, bozali komona na foto, kombo na ye, Ben Ali. Na kanisa bozomona, foto ya ndeko mwasi. Botala ye vraiment malamu. Na kanisa bozotala ye, pona zana likamba koloba. Bandeko, mwana mwasi oyo, bosili komona na foto, ndeko mwasi, asana kisasa. Ndeko mwasi, avandaka na Congo, principalement na Kinshasa. Kombo na ye, Ben Ali, Kabangu. Kabangu. Ben Ali, Kabangu. Obozomona wana, ezali numéro na ye ya telephone. Na kanisa bomoni foto kitoko, bozomona numéro o ezawana, ezali ya telephone pona ye. Bandeko ndeko mwasi bozomona bien. Azali ndeko mwasi oyo, na moma oyo, azo sola na bino boye. Na moma oyo, video oyo, ezo tambo la boye. Bandeko, ndeko mwasi oyo, bozo mwana na foto, azali koluka libala na poto. Ndeko mwasi oyo, azali na posa ya mobali abalaye na poto. Ndeko mwasi oyo, azali na posa, oya lingi ye, oya lingi bazala na ye elongo, abengisa ye na poto. Ndeko mwasi oyo, azoluka bolingo na poto. Okoki ko bengisa ye, bovandi, bosali couple, osali libala sima. Toko kosala libala, pembala moko obengisie. Mendeko mwasi oyo, ye na minicho yo, eloko aza nango posa, eloko aza koluka, relation serieuse, relation moko na mobali ya poto. Mobali fazala kaka na poto. Na poto oezali Europe. Ndeko mobali soko vandaka na Europe, otali foto oyo, osepeli na ndeko mwasi. Otali foto oyo, soko sepeli, zwa numero oyezali wana. Numero oyo, ndeko mwasi ache, pona mutu oyo, asepeli na ye. Soki yo, osepeli na ye, omoni ye abongi na yo. Zwa numero, benga ye, azana WhatsApp, komela ye, bobanda kosolola. Numero wana, eko kende pa ya mutu mosusute, soko bengi to komi, eko kende mbala moko, nandeko mwasi. Ndeko mwasi azana posa bolingo. Ndeko mwasi azoluka bolingo. Na poto na kati Europe. Epai mususu te. Alingi kaka libala ya poto. Alingi kaka asala vinae na poto. Alingi kaka abota bana nae na poto. Oye chikali. Pona koyeba vina ye. Soki abota, to abota te. Soka vanda ka abi. Soka zala ka abi. Na zoni nin, na komin nin. Oye chikali. Ba aji na ye. Ba aji ya mubali ya zoluka. Kuler ya mubali o ya zoluka. Nyonso benga ye yomoko. O sepeli na ndeko mwasi. Benga ye yomoko. Komela ye yomoko.
tozali na confinement. Eyeba ni mukolo eko silate. Tokomi na mangwele ya misato. Eyeba ni te soki. Toko kene na mangwele ya mine to ya mitano. Surtout eloko eyeba ni te soki to banda ko vivre kaka ba ane mukolo mususu ba bisike fungwami mukolo mususu ekangami. Neti na ba fecho yo ba oyo balinga kufete na ndaku te ba kufete na kati ya ndaku yango wana yondeko oyo ozali koyokanga yango wana yondeko fungola matoi na yo mwasi yeyo azali kozela yo benga ye nimero wana ezali pote yo obenga ye. Azali kozela yo. Azali libre. Azali na mutu mususu te. Azali libre. Ndenge ache nimero wana. Ndenge andimi balingi. Balukelae molongani na poto. Pambate azali libre. Yosiko zali na kacha mboka Europe. Mwasi yewana. Mwasi oyo azali koluka bolingo yewana. Mwasi oyo azoluka mobali na poto yewana. Pe nimero na ye yango wana. Foto na ye yango oyo. Oyo siko etikali yokaka. Benga. Benga. Komunike ndeko mwasi. Bokutana. Ngai, nasukisi na ngai, awa. Bonne chance. Bande koba bolingo. Likamu ya kitoko. Likamu nini? Le 1er février. Ti le 6 février. Toza na forum. Botu nangate sugi nini? Ya kitoko. Yomu tolobaka. Kemboka. Seker nyoso ba okipango na bapaya. Kotoyo, basimo, kotoyo, bengi, kote kuna ba pakistane. Alo, yaka na forum, le 1er février, ti le 6 février 2022. Kuna, woya na kompetansi na yo, okoya poloba. Koma kambuna yo, iko koma. Paya nani? Fachi beton. Tala yo, ozoloba, papa robo, olie, yango longoli maske. Ne yo pe yaka, na kompetansi na yo, yaka koloba, na forum. Le premier ti le 6, yo pokolia. En plus, bande kono, tangu. Tokozwa, ba sekter wana. Makoteka susu lupangote. Mesoko yeti. Bapaya. Baswa tujo na sekter wana. Bandekono. Makene buwaka ngunda. Wapi. Na kanku. Popoto ikangami. La décentralisation. Nous avons passé en revue la cartographie du pays. Il y a plusieurs opportunités d'investissement dans notre pays, dans tous les coins du pays, dans nos entités territoriales décentralisées. Et à Genève, nous présenterons cela aux investisseurs éventuels de la diaspora du Congo et des amis du Congo qui seront nombreux à ces grands rendez-vous. Et ces assises seront tenues en quelle période exactement? C'est du 1er au 6 février 2022. En tout cas, compétence na yo ezali nécessaire pour na kotonga mboka. Fati beton bango kuna baposa bitabe. Oktamboli na bango o selumuki o kweyi o bukani mokwali soko. Bonjour fidèle internaute de www.elengyakomba.tv. Bonjour bonsoir balandi nyonso ya Elengyakomba. Congolaise TV. Bon,
écoutez belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout vous êtes dans Elengia Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir, na abonné ba fa nyoso ya Elengia Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, Jipekiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi Jipekiama. Bonjour, la famille de la Combat, comme on l'a dit, vraiment, nous avons la chaîne de ce qui est au fond, et après, c'est un JP qui a mandat à l'époque, c'est moi aussi, il y a un même danger. Donc, on va se mettre dans le monde à ça. Ya boss na biso JP qui a ma, nzambe na ngai. Ba boss bazali, ba boss bazali. JP qui a ma, le boss de boss. Na pesi d'abord bonjour, te ba mbote belé, na mo boss JP qui a ma, wana na koza nsa ote. Donc na koko le katisa na, na pesa mo boss JP qui a ma, boss de boss. Bonjour fidèle internaute de www.elengiacombat.tv. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso, ya Elengia Combat. Congolaise TV. Bon, t'es belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout vous êtes dans Elengia Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir, na abonné ba fa nyoso ya Elengia Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, Jipekiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi Jipekiama. Bonjour, je suis en train de combattre, comme on l'a dit, vraiment, dans la zone, dans la chaîne, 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 Ya boss na biso JP Kiama, nzambe na ngai. Ba boss bazali, Ba boss bazali. JP Kiama, le boss de boss. Na pesi d'abord bonjour, te ba mbote belé, na mo boss JP Kiama, wana na koza nsa ote. Donc na koko le katisa na, na pesa mo boss JP Kiama, boss de boss. Bon te belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout vous êtes dans Elengia Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir, na ba abonné ba fa nyoso ya Elengia Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi JP Kiama. Bonjour, on a parlé de la Combat, comme on l'a dit, vraiment, dans la zone, dans la chaîne, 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 Ya boss na biso JP Kiama, nzambe na ngai. Ba boss bazali, Ba boss bazali. JP Kiama, le boss de boss. Na pesi d'abord bonjour, te ba mbote belé, na mo boss JP Kiama, wana na koza nsa ote. Donc na koko le katisa na, na pesa mo boss JP Kiama, boss de boss.